Dieu, merci. Toi qui fais toutes bonnes choses à son temps, mais comme il pète un bail, et le nombre des temps et des circonstances, les losos qui s'y passent en là.
Alléluia. Praio vande kunana lola. Zambali bonzana memelio. Partagez une écoute. On peut ce temps partager, s'il vous plaît. Partagez, famille, partagez. Partagez. Nama se sale langa ya malamwe. Nazangi nini na pese na yo. Love na lila na lila na lila mingyo. Alléluia. Yesu aza bia, nzamba pambola yo. Tongo etani misusu. Lelo, tongo misusu etani. Tozo mwona bolamu nzambe na kati ya vie na biso. Le Seigneur est bon, l'Éternel est merveilleux, l'Éternel est glorieux. Nzambe lokola oto kozwaye wapi oyo apesi biso pema ya bon moi. Alokoti biso na libebi na kufa na pasi na kozanga na humiliation. Nzambe oyo azobundela biso bitumba na oto yebite nzamba za malamu. Yeah, nzamba za malamu. Alors tuzopesa nzambe merci pour na tongo ya lelo. Te pesi nzambe merci pour la bolamu na ye. Te pesi nzambe merci pour la fidélité na ye na ma vie na biso. Pe na ma vie ya mabota na biso. Famille bisika ozali Shalom. Partagez moment oyo s'il vous plaît na tongo ya lelo. Zali pamboli pour na ndeko moko, zali pamboli pour na famille moko. Zali pamboli pour na mutu moko quelque part aza na posa bolamu nzambe. Aza na posa expérimenté grâce à Nzambe, mais à éviter n'ayant au sein de l'ango. Mais si seulement yo koko partager, si seulement yo koko zala moto azo partager ndeko nanga oko sunga ndeko wana, ye oko sunga ndeko wana oko pesa ye privilège ya koyoka liloba na Nzambe, oko pesa ye privilège ya ko zwa na part ya Nzambe liloba oyo. Il faut sauver vie nae parce que liloba moko ekoko bima awa tamusu nyonso te kamusuka moko kaka mteko bima awa ya ontezali clé ya vie ya mutu wana yo yebite. Alors je te conseille vraiment de tout mon cœur de partager na ba groupe partout, tiens ba commentaire rebelle nzamba opambola biso nyonso papa jive nzamba pambola yo maman Imbu Nzambe amona yo, mama Oliviera fidèle de fidèle Nzamba pambola yo, mama Jacqueline Nzambe amona asala bolamu, mama Gina Nzambe apambola yo asala bolamu biska ozali na kombo la Yesu bolamu Nzambe likona bomo na bino bande konyoso bokotaka bobondela kana biso elongo Nzamba pambola bino quelque part ya malamu pe lekibiso bazali bazana ba grâce ya manamu ya minene ya makasi Nzambe a dirigé bino par la biso Nzambe a pambola bino Nzambe a pesa mutu na mutu ba mpate oyo esengeli ya tambusa kola pambola bino parce que Nzambe a dirigé bino na bergerie oyo bokali lo bana Nzambe to bondela ke longo Nzambe a mona bino asala bino bolamu peza na mingi pe bele bakoya na sima kolo a pambola bako na potongo ya lelo. Tout ça, à vous pour partager ma loi dans Zambé. Dans mes mieux, dans le livre, il y a Nombre, chapitre 13, verset 27. Nombre, chapitre 13, verset 27 à 33. Voici ce qu'ils rencontrèrent à Moïse. Nous sommes allés dans le pays où tu nous as envoyés. À la vérité, c'est un pays
où coulent le lait et le miel, et en voici les fruits. Mais le peuple qui habite ce pays est puissant, les villes sont fortifiées, très grandes, nous y avons vu des enfants d'Anek. Les Amalécites habitant la contrée du Midi, les Éthiens, les Jébusiens et les Amoréens habitèrent la montagne, et les Cananéens habitèrent près de la mer et les longs du Jourdain. Caleb fit taire le peuple qui murmurait contre Moïse et lui dit « Montons, emparons-nous du pays, nous y serons vainqueurs. » Chapitre 14, verset 8, verset 9. Nombre, chapitre 14, verset 8, verset 9. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Si l'Éternel nous est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous les donnera. C'est un pays où coulent les laits et les miel. Seulement, ne soyez point rebelles contre l'Éternel. Et ne craignez point les gens de ces pays, car ils nous serviront de pâturage, de pâture. Ils n'ont plus d'ombrage pour les couvrir. L'Éternel est avec nous. Ne les craignez point. Alléluia. Tout ça, awa, na histoire oyo, histoire moko, malamu mingi koleka, et puis si biso exemple. Dans le bac de l'objet était talisibuso tous dans la bacam ibalé tous dans la bacam tous dans la camp il y a bateau yo bazon dima puis tous dans la camp il y a bateau yo bazon douter tous dans la camp il y a bateau bazon majorité tous dans la camp il y a moto bateau bazon minorité. Normalement dans la vie la majorité gagne toujours. Bilobi les tatoli à batumi balé isa ya kozwango sérieux isa ka vrai mais ça il faut ta la awa maintenant tous en la batumi balé et puis tous en la batou 10 pendant l'engagement c'est à dire que témoignage à batou 10 il faut zongo très sérieux parce qu'il y a batumi balé dans la poité. Moïse atindi Israël atindi 12 espions ba kende ko ta la boka oyo nzambe atindi bango ba kende ko vanda. Na kokoma na bango kuna Bible talisi biso et ba explorer moka. Ba moni tan na retour ba lobi mboka o tokene kokuta. Eza kitoko. Tala ba fruit ya mboka wana, exemple ya prospérité. Ke eza mboka moko eza prospère. Eza mboka moko oyo miliki eza ko sopana. Mais tokutani na obstacle eza ke peuple o tokuti kuna baza très puissant. Toko bundana bangote. Ndeko awa. Peuple oyo waki okuta kuna. Balobie lokote. Me bango mokonde bazope sa rapport par rapport a nenge bamoneli. Il y a des fois. Nzambe akome mabiso. Na mabele oyo batu bazate ezalaka te. Nzambe er nyoso tanga zo pambola mutu a omemona mabele sika batu bazali. Akomemona place eza deja okipe. Akomemona place o benediction wana ezali deja eza servi pa mutu mosusu. Nzamba oboto lango apesio. Mais tu dois avoir confiance à Dieu. Kundima et nzambe oyo aza capable. Peuple oyo déjà balakisi ba signe ya manque ya foi balakisi ke baza vaincu et si ba longi bango nan ba bundi bitumba te mais si ba longi bango bango moko ba mikateli et tumbu mingi mingi na kati ya vie biso moko to mikatela ke tumbu yo moko vraiment omi disqualifié omi longoli na course omi longoli na kati ya combat omi longoli omi botoli yomoko victoire yomoko longoli baga opesi mungu no bila obunda to gani nao
yo moko kiti aussi trophée au pesi mungu no lobi ah na moi ko beta non ngai avo beta ngai la souffrir na ki ne ba hôpital zoa victoire ke na c'est ce que ce peuple a fait ba prononcer victoire ya ennemi sans ki ba bundane ennemi ba bosa ni ki oza na bango za makasi bien aimé psychologie na yo mental na yo eza important na combat spirituel. Dans le domaine de la foi, mental na yo, ils ont joué un rôle monen. Moto o aza vaincu, aza moto yo, o yo moral na ye, o yo a considéré déjà que ma bêtise, a considéré que Satan a longi, a considéré que maladie o est longi ngai, a considéré que circonstance o est longi nga, a considéré que na okokana ngai te, moto wana za ka faible d'esprit. Moto wana za faible d'esprit. Ndeko mutu abelaka na nzoto ka te e banana na mutu psychologie na yo yo moko na kata psychologie no bano senti ki na obela ndeko ezala ko tanga tuzaka na hiver okoko bima ndeko omoni batu musu ba tamba na ba t-shirt na coupé na plein hiver na malili ya makasi. Mais biso yo mo vaina kata ndako lobi lelo au fond li fenêtre hotel yo bi lelo ma li li mo za libanda o mi mami ki jeans na sia jeans o te cola pona bana mibali o te sous vêtement maboko milai o lati tricot cinglé t-shirt chemise tricot body o mélangé o bakisi jump tricot ya munene o ju jacket ya munene o te likolo au bimi au kangi mutu très bien au bimi au sous écharpe au tena kingo au lati ba chaussette à ma casse ya ba au bimi mais tant au bimi mokuta watu suba tant wana ba t-shirt pourquoi parce que mutu wana na kata mutu na ye ate ke mali les ate ou les a fraîcheur abimi pe ake musala na coupé ake ko so fraîcheur psychologie diable a ko jouer nano psychologie na yo. Diable akoye bisayo ete a longyo na kati avant longo libanda. Ndeko bitumba nyoso ba longa ngo na esprit avant longa ngo na physique. Nga la zo ba ke nzamba apeso pouvoir, apeso pouvoir. Nga la ebi ke nzamba apeso victoire. Meme ba pauvre ndeko, pauvreté eza absence en bongote. Pauvreté eza absence ba idée. Pauvreté eza absence ya kati na mutu. Na kati deja ozo sentir que je suis vaincu. Na kati ozo sentir que attention na ke musana na ozo nini. Attention ba pesi mbongo sana na loko te. Okuta na bato a gagner loto azu mbongo ebele mais boye ko tala e boye ko luke après 1 mois après 2 mois après 1 année a komi pauvre azu na pauvreté. Parce que pauvreté za absence en mbongo te. Pauvreté za absence ba idée. Pauvreté za état d'esprit. Et ça, le lingue moutou a kanisaka, le lingue moutou a nga ko vivre vie nae. C'est ça la pauvreté. Parce que quand on zoua deux personnes, ou aza riche na esprit, ou aza pauvre na esprit, ou pesi bango même montagne mbongo, na ebisio ke ou aza riche na esprit, ou koma riche encore plus fort, ou aza pauvre, ou koma sou plus pauvre, ou zanga même ou aza ki na montagne ou pesi ki mbongo. Position ni za wapi. Yo muto zolo ba gêner rien. Yo muto zolo ba gêner rien. Et ça yo muto zo confesser yango. Na le lokote, mikolo ko ton pied ya moko. Yo muto zolo ba. Tia ba commentaire ndeko na ngai. Tia ba commentaire ndeko, ba commentaire ebeli, ba j'aime ebeli. Et ça yo muto zolo ba. Ça ça na lobi na le lokote. Yo moko ozo ko mi condamné. Yomoko ozotalisake eko simbate. Yomoko ozotalisake oza perdant. Satana ako faire perdre yo aussi les combats. Tu vas perdre les combats. Yomoko ozomimona ke oza incapable. Oza incapable. Diable te mutalobi oza incapable. Yomoko nde ozoloba oza incapable. Otikali na mentalité ya incapacité na kokwa ko sale loko tel te. Soki na sali na ko zwati. Ndeko bana mibali oyo
10 bingambe ba ke ko visiter mboka oyo yoka rapport na ba ba to pesa rapport selon l'intelligence ba to pesa l'esprit Bible ba marcher selon l'esprit et vous n'accomplirez jamais les désirs de la chair tambola na ndenge ya mulimo ndeko rapport ba ba to pesa eza rapport intellectuel. Omoni makambo nzambe simbanga na intellectualisme te. Yoka bango na rapport na bango balobi tala voici. Nous avons voici ce qu'ils disent dit à Moïse. Les pays que nous avons allé en vérité. C'est un bon pays pour le lait et le miel. Et voici les fruits. Basali statistique. Basali balance. Basali ba peser, ba critiquer, ba critiquer les pour et les bons. Mais le peuple qui habite ces pays est puissant. Non, le lobby qui est puissant. Satan a dit que le peuple est puissant. Non, il y a un lobby intelligent. Mais il y a un Dieu tout puissant. Oh my God. Ma cassette les bras. Il y a un Dieu tout puissant. Famille, dans les circonstances, nous sommes dans les bossons et nous sommes dans la puissance. Maladie ou nos hommes les a puissants. Satan est puissant. Satan est impuissant. Nana ébissio. Même Nzambe, Yesu Yemukazo azo confirmé. Abissé par la puissance de Satan. Yesu a confirmé. Ebimina mouno kwa Yesu. Abissé par la puissance de Satan. Satan est puissant. Banganga kisi ba la puissance. Basa la puissance. Satan a sa puissant. O yebi ango malam. Ngana yebi ango nzambe yemoko pe a yebi ango ke Satan a sa puissant. Mais au moni, nous avons un Dieu qui est le tout puissant. Alléluia. Moutou mora lo alléluia. Tosa na nzambe moko aza le tout puissant. Aza nzambe o atonda nguya nyoso. Nguya nyoso se pa inayi. Nguya nyoso se pa na nzambe wana. Nguya nyoso ebongi na nzambe wana lokumu ebonga na nzambe wana le tout puissant abitara peuple to monikuna baza puissant les villes sont fortifiées très grandes nous y avons vu les enfants d'Anek abiba ville les enfants sont puissants et puis ba mboka ngo eliara batu na ngo moko osokoma na mboko eliara batu na bango moko. Et ça, quand on a quatre communautés, la bisou, on a mouta matate. Sokobo matababi, asimbikisi, azaboye, azana magie, bazo liya moutou na bango moko. Libala wana, libala na simba kisite. Adomina mobali wana, naba kisi na e. Baliya rabatou na bango moko. Na poto atou moni, et ça, bamboko liya rabatou. Ato Mathieu, Matiti, bako silo likamo, bwe bakiti siyo, basili siyo, baliyo mbongo nyoso, okomi pauvre. Beaucoup de gens, mais longola na esprit na yo négativité. Longola na esprit na yo banga. Changer mentalité na yo. Koza la vaincuté. Ba longa yo te pa ya satana. Kosa la komi mona incapableté. Komi mona infériorité. Parce que oya zakati na yo aza infériorité. Aza nzambe anguya. Yeba yango ete présence ya doute. Eza absence ya foi. Bisi so doute avandi. Yeba ete foi eza absent. Kondi mezate. Moto azala kondima banga kati. Moto azala kondima azondima ete ate zo beba lelo. Nzambe langa azala bomo. Yo simba. Moto azala bomo ibat bako tala iba yo keli ma babingo ya o. Ye moko na kata zo loba non. Mon rédempteur est vivant. Il se levera le dernier. Même si ma chair se détruisait, je verrai Dieu. Moto azala kondima nde kwa sakana douti te na kati na ye. Doute ko yebisayo c'est impossible. Doute ko yebisayo osa pauvre. Doute ko yebisayo ke okobikate.
Dute ko yebisa oke yo kama kama minganga balobi. Dute ko yebisa oke malere e komeli yo o kuke lokote. Dute ko yebisa oke na famille na bino bo bonga kate bo bala kate. Dute ko yebisa yo makambo nyoso. Me mutu anzana kondima. Ako tele malobi nyoso e zapamba. Nazana nzambe wale kiba nzambe nyoso. Nzambe na nguya. Asa nzambe na nguya ndeko. Asa nzambe na kembo. Asa nzambe asa kapable. Longola ba doute na kata motema na yo. Ndima ete nzambo abenga ki yo azana bomoi. Ndima ete nzambo abenga ki yo abungwa nite. Aza ndenge moko lobi eleki lelo libela na libela. Moko nzina kembo abungwa na kata. Azonga kasimata. Aboka kaba oya yeta. Nzamba kubua kayote. Na lobi nzambe akubua kayote. Na lobi nzambe akutika yote. Na lobi nzambe akubundelo bitumba wana. La Bible dit, si tu as de la foi, ce qu'on a la condima, le coup la mambo mayamu qui est à s'enlever, le coup la montagne au loin qui n'est comme il boit, comme il boit. Yeso taliba disciple, a le homme de paix de foi, battu à condima moukie, pourquoi avez-vous eu peur? Pour la nini bobanga qui? Neko longo la kobanga, longo la kobanga. Pour la nini. Tobangaki. Pona nini tobangaki. Longo la kobanga. Pona nini tobangaki. Pona nini. Pona nini ozo banga. Oh my God. Pona nini ozo lenga. Situation ne boboma yota. Eko tia motuno na seta. Satana za lokuta. Ako meko ndenge nyo sondeko. Lobe olonga ki le logo longa. Na bibi tumbo e bimi o okolonga yango loko na bitumbo olonga ki l'année passée. Année passée bitumba nini yomona kite. Ba film nini oyo leka ki nangote. Ba problème ni oyo traversa kite na vie année passée. Mes familles, nzamba permeta ki tete mutu na ekwe ya nasea. Nzamba permeta ki teke suki na yo ekwe ya. Nzamba pesa ki yo victoire. Nzamba bundeli yo. Nzamba telemi pona yo. Ndeko nanga bitumba oyo pe. Okolonga yango. Aloba na za molongi. Nalobi okolonga bitumba oyo. Nzambe a opeso victoire. Ndenge a pesa kiyo victoire mbaleleki. Nzambe a kotombo la yo. Ndenge a tombo la kiyo mbaleleki. Nzambe a kopeso kimia. Ndenge a pesa kiyo kimia mbaleleki. Maladyo yango teko mena yo. Yango teko detruire yo ndeko. Tu es avec Dieu. Tu marches avec le Seigneur. Tu règnes avec lui. Aza na yo, moto aloba ki non apesyo mboka wana aza na bomoi. Moto aloba ki na yo ndeko nangai ete, na apesyo libala wana aza na bomoi. Moto aloba ki na yo ndeko na apesyo kerizon aza na bomoi. Nzambe oyo bonde la ka, abongwanite, aza ndenge moko, lobele ki, lelo, libela, na libela. Ndima Yesu, ndima kaka. Bilo lobi, nzembo moko, papa nangal Alexandre Bissou. Ndima Yesu, ndima kaka, nyonso eko bunga, so kiyo ndimi. Ndima Yesu, ndima kaka, nyonso eko bunga, so kiyo ndimi. Ndima Yesu, ndima Yesu, ndima kaka, nyonso eko bunga, so kiyo ndimi. Ndima Yesu, ndima Yesu. Ndima kaka, nyonso eko bunga, so kiyo ndimi. Ndima Yesu, ndima Yesu ndeko. Ndima, mes enfants seront appelés disciples de l'Éternel. Ndima Yesu, je n'enterrerai jamais mes enfants. Ndima Yesu, ndima. Telema la kondima. Zara tombo la moto. Ndima ete nzambe wasa ki promesse à sa fidèle. Ako abandonner yote, ako tika yote, ako rejete yote, aza nzambe na yo. Yende muta benga ki yo, yende muta zo tambwa na yo, yende aza elonga na yo, yende muta prometre ma bele wana, oye asa ki promesse, il est fidèle. Ne doute pas à Dieu, ko doute nzambe ta, ko doute foi na yote, ko doute parole na nzambe ta, yo bwa kaka ka file na yo, oko zwa li sou soubambi se bele. Ndima kaka. Ndima kaka. Ndima kaka. Il est le tout puissant. Il est fidèle.
Pesa nzambe merci. Tombola nzambe, pambola ye. Bando pesa nzambe o merci, na tongo ya lelo. Bando célébrer l'éternel Dieu Tout-Puissant. Adonai, Adonai, Adonai. Papa na kombo na nguya na Yesu Masia. Nazo tombola yo, nazo pambola yo nzamba lola. O bon wanite, ozana bon moi, lelele ki lobi libera libela. Le meilleur de tous, la parole incarnée, la vie éternelle. To célébrer yo, to louer yo, to exalter yo. Maître des cieux et la terre, le puissant vainqueur. O bon wanite, ozali nenge moko lobele ki lelo libera libela. Mokonzi na kembo kumama, mokonzi na kembo sanjolama. Liba soto kabasondorobo shekelebra. Nazo pambola yo poza malamu, tombola mongongo ndeko. Kumisa nzambo yo, pambola nzambo yo. Netola nzambo yo, abongwa na kate. Azandenge moko, lobele kile lo libera libela. Kumisa ye mokonzi na kembo aza lokumu. Mokonzi na kembo aza masanjoli. Mokonzi na kembo aza la celebre semata. Pambola ye ndeko, kumisa ye. Bitumba nini yo bundela ngaite. Makambo nini oyo silisa pona ngaite. Banzela nini nzambe oyo lekisa ngaite opimisa na vainqueur. Oza nyosu ya motuya pona ngaite. Oza solution oyibonga pona bomo inanga. Makasi ya ba feble ki melo ya bato. Nzambe ako luka, nzambe ako pambola, nzambe ako kumisa. Nzambe ako netola, nzambe ako binela, nzambe ako yembela. Oza nyosu ya motuya pona ngaite. Oza nyosu ya singeli pona ngaite. Oza bomo ya seko nzambe nanga, na tomboli yon kolo, na pamboli yon kolo, na celebre yon kolo, na beniri yon kolo. Tu es puissant, tu es vivant. Merci pour la boutu alelo. Merci pour la paix. Merci pour la joie. Merci pour la faveur. Merci pour la onction. Merci pour la fidélité. Merci pour l'amour. Merci pour la bienfait na yo. Dieu de ma vie, Dieu tout puissant, maître des cieux et la terre. Reçois la gloire, reçois l'honneur, reçois la magnificence, reçois l'autorité, toi qui règnes à jamais, reçois la bénédiction, toi qui es vivant, toi qui es puissant, toi qui es capable, toi qui accomplis des grandes choses. Nous célébrons ton nom Jésus, nous te bénissons Seigneur éternel, tous au tombolayo, aux amos santu, aux amos santu, aux amos santu, aux amos santu, aux aboulés, aux aboulés. Osa boule, mon côté aza lokola yo. Merci papa, merci pour la tongwa lelo. Merci pour la kimia, merci pour la bomo ya seko. Merci pour la makila Yesu. We sopanaka, kwetenga na zolo biko. We sopanaka, kwetenga na zala libere. We sopanaka, kwetenga na kango lama. Tombola ye ndeko, pambola ye. Bible zolo wana biso. Lorsque le fils de l'homme sera élevé, vous saurez qui il est. Mokolo mwana moto ako tombwama na kati ya vina yo oko yeba zalaka nani. Tombola Yesu, pambola Yesu, kumisa Yesu, sanjola ye, reconnaître bolamu na ye, nguya na ye, kimya na ina kati na bomoi na yo. Nzambo za balamu, nzambo za ekimelo, nzambo za motuya, nzambo za bomoi. Nazo tombola yo papa, nazo ngumamela yo papa, nazo eleve yo papa, oza nyosu ya motuya. Aux agneaux sur ma lame, reçois toute la gloire, reçois l'honneur, reçois la puissance, reçois la magnificence, reçois l'autorité. Tu es digne, mon Dieu. Je n'y bénis ton nom. Na tombolion zam, na kumisio papa, na sanjolio papa, au bon wanakate, aux andenge moko, l'obieleki, lelo, libela la libela, kumamanayo, netola manayo, pambola manayo, na kumbola ezumasia. Bondela ndeko, belela makila la Yesu, Yesu pala na katna libota na yo, yepeto la yo ndeko, yesuko la yo, yelongo la mabe katkatna bomo ina yo, belela makila, makila la Yesu masia, belela makila, makila ya motuya, weso pala kina kalveri ya Golgota, loba la nzamba lola, uza na posa makila, na katna vina yo, yepeto la yo, yesuko la yo, yerandre yo pure, agréable, Libose longina endeko, bondela moninga nanga, papa tozo bondela, na kombola Yesu Masia, uzanzambe, mosusu lokola yazalite, nazo bondela lelo, ete makila la Yesu, esopana na tongwa lelo, na katna vina nga, esopana na tongwa lelo, na katna famina nga, esopana na tongwa lelo,
Nakatali Botaranga, le sang de Jésus, le sang de la nouvelle alliance, le sang du salut, et Sokola, et Petola, Père, verse ton sang ce matin, Nakatia Vinanga, déverse sa makila la yo, Nakatna Bomouinanga, et l'ongola Seigneur, Nyoso Oyo, et Pesako Lokumote, Nakatna Vinanga et Papa, Natongo yale l'onkolo, Nazobelela, Sokolanga, prendre soin nanga, rendre nga pur, rendre nga capable, libose longino ya kembo. Yahweh, mobandisa likolo pe na se, sokola bomoi nanga papa, bulisa nga y papa, petola libota nanga, mwasi nanga bala nanga, famina bison kolo, nakombo la Yesu, makila na Yesu e bulisa, elongo la semence no salisumu, katkat na bomoi na bison na tongo alelo, nakombo la Yesu, nini to sala ke pesyo lo kumote, nakutala, nakoyoka, na makanishi, na makolo, na maboko, na mutema, Yahweh, tozo bonde la lelo. Izaka kayo, soko limbisi, obosa naka, papa limbisa biso, pebosa na masumu na biso, nakombo la Yesu Masia, tozo bele la yo, makila la Yesu, epetola, esantifiye, bandaku na biso, bombo ina biso, bala na biso mobimba, parce que la Bible dit, sans effusion du sang, il n'y a point de pardon des péchés. Oui, que nous sommes pardonnés. Oui, que nous sommes pardonnés. Ce matin, au nom de Jésus, écoutez le mabisso. Écoutez mabisso. Pour la maman, ça veut dire libanda. Tout le temps, on est longa. Tout le temps, on est kinya. Tout le temps, on est sengo. Pour être Yahweh. Yo limbisi biso. Papa malamo, oya boka kate. Papa malamo, oya sundo la kate. Papa malamo. Oya tika kaba oya yete, mokonzi kumama, mokonzi netolama, mokonzi pambolama na yo, oza bikamo na ngai, oza ilonga na ngai, oza ikimelo na ngai, oza makasi na ngai, reçois la gloire, reçois l'honneur, reçois la magnificence, reçois l'autorité, tendre père, Dieu tout puissant, maître des cieux et la terre, oza nyos ya motuya, na célébré yo, na bénir yo, na élevé yo, na loué yo, au nom de Jésus, ndekozo bondela, ozo bondela lelo, ozo be la molio mosantu, nguya na ekita, mafuta na etona, na katna bomo inayo, Bible zo loba, na tango nyoso, mitema na bino, bilamba na bino ezala pembe, pe mafuta, ezanga te na mitu na bino, loba na Saint-Esprit, pakolanga, pe sanga onction ezali fraîche, remplir nga, na nguya, na molimo na yo, na kembo na yo, na moto na yo, tozo bondela. Mokonzi na kembo, biso tozo bondela. Mokonzi na kembo, biso to kiti. Liboso na yo, Seigneur. Olaka biso moli omo santu, aya na kat na mokili. Avanda ka kat na biso, lelo tozo bondela. Yete to ton di sama, na nguya na ye. Saint-Esprit de Dieu, remplir biso. Saint-Esprit de Dieu, équipe biso. Saint-Esprit de Dieu, comble biso. Saint-Esprit de Dieu, remplir biso. Na présence na yo, na moto na yo, na nguya na yo, na mafuta na yo, na kembo na yo. Tozo bondela, molimo na nzambe. Tozo bondela, molimo na nzambe. Tozo bondela, tondisa biso papa. Remplir biso papa, équipe biso papa. Zwa kontrol ya bomo na biso papa. Tondisa biso na nguya na yo. Lobe na biso, mafumit matoi na biso, ya molimo efungwa ma, miso na biso, ya molimo efungwa ma, mayele na biso, motema na biso la konekte, na maloba na yo, motema na biso la konekte, na nguya na yo, motema na biso la konekte, na moto na yo, eternel, eternel, nazo bonde la yo, eternel, eternel, nazo bele la yo, eternel, eternel, nazo luka yo, tondisa biso, Saint-Esprit de Dieu, inonde biso, Saint-Esprit de Dieu, remplir biso, Saint-Esprit de Dieu, pakola biso, tondisa biso lisusu, tozo benga onction, wezali fraîche, et lata biso, tozo benga moto, wezali fraîche, et lata biso, tozo benga nguya, wezali fraîche, et lata biso, prends contrôle, yabomo inabiso, prends contrôle, yaba vina biso, prends contrôle, yanyoso katna biso, to bien guio, éternel, éternel, pakola biso, nakombo languera Yesu, merci Jésus,
Merci mon roi, merci mon seigneur, merci pour na ozo sala, pour na bomo ina biso papa, na kombo langwe na Yesu Masia. Moningo zo bondela, tongo alelo, eza tongo kitoko, nzamba pesi biso, yes, ba ane leka nango, ba jou ba mwa eleka nango, ba jour eleka nango, mais jour yalelo, eza jour kitoko nzamba leve, pour na bomo ina yo, yango zo bondela, ete molio mo santo, oya longo la kubanga, kubanga elongwa liloba na nzambe evanda na kata motema na yo na tango nyonso zokuta na ba circonstance loba na saint esprit apesaka liloba oye kotelemisa yo oye kofortifie yo oye kosala ete oyika mpiko o resiste ennemi loba na ye a créé posa kotanga bible ya komedite na kata na motema na yo meditation za tango oza silencie ovandi likola liloba na nzambe ozo medite yango bondela ndeko nanga loba na saint esprit sala mosala katikati na yo molimo na nzambe tozo bianga yo na tongo ya lelo toa na posa na yo na tongo ya lelo tozo bianga yo saint esprit de dieu saint esprit de dieu saint esprit de dieu pakola biso sala na biso ete maloba na yo ivanda na kati na mitema na biso lo na posa ya maloba posa ya meditation na kata mitema na biso kolo mokolo elekate toko ba ami ya liloba toko ba kamarade ba ninga ya biblia oto zo simba ya biblia oto tie na telefone papa sunga biso kolo tozala ba ninga ya réseaux sociaux te mais tozala ba ninga ya liloba na yo tika liloba na yo vanda na kata mitema na biso tika liloba na yo etonga biso tika liloba na yo etelemisa biso tika liloba na yo ekamba biso tika liloba na yo et dominer na makanisi na biso et dominer na mitema na biso nazo bonde la papa na kombo na nguya na Yesu Masia obungwa na kate oza ndenge moko nzamba lola lobele kilelo libela na libela papa tozo bonde la ete miri ya liloba etongama na kati na bomo ina biso maloba na nzambe evanda na kati na biso nguya lisekwa esala kati kati na biso tozo bianga yo, le Seigneur des Seigneurs, tozo belela yo, le Roi des Rois, tozo luka yo, le Bon Berger, tozo belela yo, le Saint d'Israël, sala papa, nimonisama papa, kembo na we kita papa, na katna bomo inabiso, tozo bianga yo, nzambe ya lola, nzambe ya ko luka, nzambe ya ko belela, nzambe ya ko salela, nzambe ya ko tombola, nzambe ya ko bianga, obongwa na kate, oza ndenge moko, lobieleki, lelo libela libela, la parole de Dieu, et tonga biso, et telemisa biso, tobi mabasi ya mekundima, mibali ya kondima, batoba ko telema ferme, contre l'ennemi, contre les diables, pe ba longi bitumba, sala na yo nzamba lola, mimonisama na yo nzamba lola, tozo bianga yo papa, liziba ya ngolu, makasi na biso, e bomba melo na biso, yo bongwa na kate mokonji, oza ndenge moko, lobye leki, lelo, libela na libela, na kombo na nguya na Yesu Masia, ozo bonde na ndeko na nga, ozo tombola mongongo, ozo lelepa na nzambe, nzambe oya bongwa na kate, aza na bomo, oya bengi yo, abongwa na kate, aza nzambe na nguya nyonso, nzambe na kembo nyonso, ozo bonde na lelo, ozo ebisa Seigneur, azwa soin, yaba difficulté, yaba problème, ozo traverser na kata vie. La Bible dit, recommandez ton sort à l'Éternel, mais à lui toute ta confiance, il agira. Banda ko recommande problème, ozana ngoya bana, problème ozana ngoya mariage, problème ozana ngoya santé, problème ozana ngoya nini, ndeko recommanda ngoya paye na nzambe. Bonde la moninga nanga, bonde la ndeko nanga, weza tangwa ko bonde la. Weza tangwa koluka nzambe. Weza tangwa kobelela nzambe. Bondela moninga. Bondela. Mokonzi. Nga yo rakiti. Nasia makolo na yo. Nazo bondela nzambe. Yo yebi motema nanga. Oyebi bombo inanga. Oyebi oezo tungisa vi na biso. Oyebi oezo silate. Oezo yaka tango yos na kat na bombo inabiso. Papa tozo belela yo. Nzambe ya lola. Nzambe oya bongwa na kate. Oza na bombo. Lobye leki lelo. Libela na libela, mokonzi telema, mokonzi telema, kota makamba bala na biso, mokonzi telema, kota makamba libala na biso, mokonzi telema, kota makamba ba santé na biso, mokonzi telema, kota makamba ba finance, mokonzi telema, kota makamba ba ndako,
Ya ba chantier, ya ba business, ya nyonso ba no ba kokozana yango. Papa tozo bondela na kombo na Yesu. Mokonzi telema, pesa biso soutien, pesa biso lobiko, pesa biso victoire, pesa biso victoire au nom du Seigneur Jésus. Maka se telebra, je telebra inde baba baba ba. Tozo bondela yo, kolona bomoy, liziba yangolu. Makasa ba faible, Zambo ya bongwa na kate, ozana bomo, lobele kilelo, libela na libela, Adonai Adonai, bomi monisama, Adonai Adonai, to bele liyo, Adonai Adonai, tozo lele paina yo, tanda loboko na nguya, tanda loboko na kembo, pesa biso solution, bonde na ndeko, loba na ye, Nzamba za mosika na yote, ambi monisama ka, Naba oba luka kaye, luka nzambe, biozo va chercher l'éternel, qu'il se trouve. Oui, bien aimé dans le Seigneur, luka nzambe, tango nzamba zo komi monisama, nakat nabo moina yo, nzamba za mosika na yote, nzamba tiki yote, nzamba buaka yote, nzamba za lakana yo, weya benga yo asana bomo, c'est lui son nom, c'est l'éternel Dieu des armées. Yebisaye papa, nana pose intervention na yo. Yebisaye papa, nana posa grâce na yo. Yebisaye papa, nana posa simba ngai, o kango ngai, o restaure ngai, o libere ngai, o guéri ngai, o bénir ngai. Étends ta main, la main de puissance. Étends ta main, la main de guérison. Mon Dieu, aux appelés puissants, que les diables, aux appelés puissants, qui nguyane sont aussi nommés, yonde El Juba, yonde El Shada, yonde Sabaota, telema la ba dimension na yo, yonde Jova Rafa, telema la ba dimension na onyoso, mokonzi, mais ma solution, nakat na ma bota na biso, mais ma solution, nakat na ma vie na biso, tozo bianga yo, tozo bele la yo, tozo luka yo, Nzambe nangai, tozo bianga yo, le Seigneur des Seigneurs, tozo bianga yo, le Prince de la Paix, tozo bele la yo, Nzambe ya bongwa na kate, mopesi kimia na mabana, mopesi sengo na bana, ezaka yo nzambalura, na tomboli yo, na pamboli yo, na ngumba meli yo, na celebre yo, na beniri yo, na loue yo, Nzambe malam, merci Seigneur. Vous en avez contrôle, y a nion son colo, et le comme côté, échappé présence d'ailleurs, ton contrôle d'ailleurs, Seigneur, tu connais toutes les choses, reçois la gloire, mon Dieu, reçois l'honneur, mon Dieu, reçois la magnificence, mon Dieu, m'a cassé les bras, jeté les bras, indé, baba, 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 merci, Nzambalola, merci, Konabomo, tous à ma longue, ne causa mon longue, si l'Éternel est pour toi, qui sera contre toi? Téléme l'angouya nyo sa satana. Ou ezo téléme la vina yo. Kanga yango ndeko. Bengana yango na katsa vina yo. Ngouya nyo sa maladi. Be demon nyo sa ba pasi. Ba demon nyo sa pauvreté. Ba demon nyo sa zo résiste yo. Bengana bango. Na kombo la Yesu. Lorsque l'ennemi viendra, comme un fleuve, c'est l'Esprit de l'Éternel qui le mettra en déroute. Je mets en déroute tout esprit impie, tout esprit diabolique, tout esprit satanique, au nom du Seigneur Jésus-Christ, au nom du Seigneur Jésus-Christ, au nom du Seigneur Jésus-Christ, donne-nous la victoire, mon Dieu, mon roi, donne-nous la prospérité, mon Dieu, mon roi, élève-nous, mon Dieu, mon roi, accomplis les grandes choses, élève-nous, éternel, éternel, télémakolo, bunda ponabiso, télémakolo, Pesa biso victoire, tozo picola, misale a molili, tozo picola, puissance à ténèbres, par le sang de Jésus, et picola ma, par la puissance de la résurrection, et picola ma, par la puissance qui est dans le nom de Jésus, et picola ma, éternel, éternel, nzamba victoire, nzamba makamba minene, Yahweh sala, Yahweh mi monisama, te déclarer victoire, par le sang de Jésus. Te déclarer victoire par le sang de Jésus, te proclamer prospérité par le sang de Jésus. Bando prophétiser, l'icolo ya vinayon neko, prophétiser, l'icolo ya balanayo.
Je suis la tête et non la queue. Je suis en haut et non en bas. Je monterai, je ne descendrai jamais. Mes enfants seront appelés disciples de l'Éternel. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, je n'ai jamais vu un juste abandonné, ni sa postérité mangeant les pains. Je suis cet arbre planté près des cours d'eau. Je donnerai des fruits dans chaque saison. Mes feuillages ne seront jamais flétris. L'Éternel bénit mon départ et mon arrivée. Mon corbeil est béni. M'a caché les bras. Lui-même, le Seigneur, pourvoit à tous mes besoins. Selon la richesse de sa gloire, n'est qu'au déclarer ma vie naïo. Je suis plus que vainqueur. Ma vie a une seule direction. C'est la hauteur. C'est l'élévation. C'est la gloire. C'est le succès. Éternel, éternel, Yahweh Salah. Éternel, éternel, Yahweh Mimounisama. Éternel, éternel, Nazo déclaré, Toko Telenganate, Nazo déclaré, l'enchantement ne peut rien contre nous, ni la divination. Lève-toi, Nounès, sois éclairé, car ta lumière arrive. Tombolandeko, déclaré Mouningananga, c'est son esprit qui l'accomplira. Komitungi Samate, et Kokoksamandengenini, mon limone mon santo. Akoko kisayango, oui nde konanga, tozo bondela, tozo déclaré, tozo lobe panan zambe, zambe ou ya bongwa na kate, ou ya zana bomo, lobe le kilelo, libela na libela, nzambe wa pesa ka victoire, nabato ba luka kaye, nzambe wa zana we longo, nzambe wa zo batela yo, nzambe wa zo bondela yo, nzambe wa zana longa vina yo, nde kweko simba, avec Jésus, eko simba kaka, eko ratete nde konanga, tombola mongongo, lobala nzambe, we a honora ka foi, a honore foi na bomo ina yo, papa la zo bondela, na ebi koko kisaka, ma bonde nos to bondela ke pa ina yo, to déclarer bonne santé, to déclarer prospérité, to déclarer élévation, to déclarer grâce, to déclarer faveur, to déclarer pakolami, likona bomo ina biso, ozan zambe, o bongo na kate, ozan zambe, ozan a bomo, ozan zambe, eki melo na biso, ozan zambe, bomo ya seko, ozan zambe, elikia ba santo, ozan zambe, kostani botana ba yuda, na kombo languya, yali seko a yezu masia, mouningo ozo bonde la lelo, ozo kaba journal lelo, na maboko na zambe, ozo bonde la zamba lola, ete journal lelo, eko tambo la yo, eko zala oso ki wapi, loba na zamba tambo na elongo, loba na zamba zana elongo, loba na loboko na zambe tambo na yo, grâce à Nzambe, oui, dépasse avec intelligence et à bâton. Et Zana et Longo, bonde la bicicosali, bonde la bicicosali, bonde la bicicosali, éternel, éternel, tous au bonde la tongue à l'élan. Grâce, oui, dépasse avec Amaï la bâton, et ton d'accord à Bomo inabiso, na combo la Guyana Yesu Masia, bonheur, na grâce et accompagné biso Seigneur, aux Nzamba victoire, oui, parne biso, na koufa. Épargne biso, na accident, épargne biso, na misalo satan a linga kya sala, épargne biso, na banguya nyosi a ténèbre, ozan zambe, o bongwanite, ozan zambe, ozan a bomoy, ozan zambe, o tikakate, papa journal elo, ezo bima biso lelo, to tatole longa, na kataba domaine nyoso, to proclamer victoire devant l'ennemi, to proclamer victoire devant le diable, de proclamer victoire devant les puissances du ténèbre, de proclamer victoire de la pauvreté, de proclamer victoire de la malheur et de l'ingé nyonso. Na kombo na nguya na Yesu Masia, Yahweh Sala, Yahweh Mimonisama, Yahweh Kembo na yetambla na biso, loboko na nguye simba biso, na journal et le Seigneur éternel, nyonso eza ma lame, nyonso eza bien, nyonso eza ma lame, na kombo na Yesu, ozui le devant, makina na Yesu, ezipi biso, et bombi biso, et bateli biso, et zo bunde la biso, et zo tene ma pona biso, to pamboli au Seigneur, to lobi osana, osana, au plus haut des cieux, au nom du Seigneur Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Pesan zambé merci, zambé ou ya yoki biso, papa to pamboli yo, to ngumba melio, ou kakama bunde li abato, ou yoki biso Seigneur, na tongo ya lelo papa, ou répondre biso, na ba préoccupation na biso nyonso, zwa loku mounzamba lola. Netula mako na bomoy, pambola manzambe na kembo, na kombo na nguya, yali sekwa, ya mokonzi Yesu, zambe na biso, biso baso, lokola moto moko, tolobi amen. Père Saint, prends soin de ton peuple. Père Saint, simba moko na moko.
Père Saint, qui s'appose moko na moko. Peuple na yo à vivre la victoire. L'élévation, la gloire, la succès, la bonheur. La bonne santé au nom du Seigneur Jésus. Reçois toute la gloire parce que tu le mérites. Au nom de Jésus-Christ, au bon délit. Amen. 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 Zambé apambola bino. Partagez ndekonanga kobana ko partager. Zambé amona bino. Asalabino bolamo. Na tongo ya lelo. Bolamo nzambe ko silate. Na kat na bomo ina biso. Tozo celebre ye pe tozo pambola ina nyonso. Wazo sa na kat na ba vina biso. Tika nzamba mona bino. Tika nzambe apambola bino na kombo na Yezu Masiya. Tongo malamo pe journée malamo. Au nom du Seigneur Jésus, tu écoutes la bino lobby à partir à Tongo à 6h du matin. Tu as la kawa mardi, mercredi, jeudi et vendredi. Nous avons pas la bino. Merci. Shalom.